Bébé Francia aza parmi ba influenceuses ya réseaux sociaux. Bébé Francia aza parmi batu oyo ba influençaka na réseaux sociaux. Tomoni mpe bandeko mosusu bakendaki jusque plus loin ya kosaisir ministre oyo asupemaka wa jeunesse, bainterpele baparent ya mwana wana, bainterpele ndeko moko ayelaka bilamba Wendy Boutique. Biso bandeko bakongole totikaka complexe. Lingala eza monoko na biso, c'est notre langue. Congolais, soki olingi odistingue Congolais na bandeko mosusu, ezalaka à partir ya lingala. Pourquoi on doit être complexé devant Bébé Francia? Parce que Bébé France aloba na lingala, parce que Bébé France aza nzunzu ndenge tolobaka. La fille s'exprime bien en lingala, la fille maîtrise lingala, la fille aokola na kinoiserie na ye. Bienvenue sur Ave Maria Télévision. Abed Kitenge derrière la caméra comme d'habitude, Ahmed Mukendi devant la caméra. Esengo etondi nga motema ya koyebaki ba éternel abonné na biso ya Ave Maria Télévision, baye bapesaka biso confiance, baye bazwaka temps ya kolike, koaime, kokommente, kopartage bavideo na biso. Donc à chaque fois que Ave Maria Télévision ekotisaka élément ya sika, ba éternel abonné baza wana mpona koapprécier, kopesa baconseil, baremarque, basuggestion mpona boulot na biso. Kaka ndenge tolobaka, bandeko nano basabone te me balandaka bino, bosabone massivement en désordre sur Ave Maria Télévision. Soki osabone na Ave Maria Télévision, mwa ngonga wana ebimaka na coin wana, oclique na ngonga wana. À chaque fois que nouvelle vidéo ebanda kokɔta na Ave Maria Télévision, okozwa notification mpo oyeba eloko nini Ave Maria Télévision aye nango, eloko nini Ahmed Mukendi aye nango ya sika. Ave Maria Télévision ezalaka chaîne ya diversité. Awa tolobelaka makambo nyonso tout elekaka na mboka na biso mpe libanda ya mboka: actualité musicale, sportive, politique, fait des sociétés. Toza wana, totondaka, tolobaka, todefendaka toujours la team America. Quand je parle de la team America, namonaka mamoko IVK, donc Yvette Kalombo, femme mature, donc bibliothèque vivante ndenge nabengaka ye, donc mama matière. Donc Yvette Kalombo awa obeti bango kara litière eza te, baolia matière te, bakomi koluka gauche, droite, basimba kote, basala boye, parce que Yvette Kalombo nde apesaka matière. Quand je vois Yvette Kalombo, namonaka mbala moko Hermic Falai, le manager Hermic Falai, Ange Kaka, terminateur de la presse, de retour na kati ya IVK Officiel News. Ange Kaka de retour. Bavoisin bakoti mai, bavoisin balali mabe mpo soldat ya kosakana te azongeli masolo awa mpe na Ave Maria Télévision. Tokoyamba ye awa. Ange ayebisa biso akendaki wapi, akimaki makambo, kimaki bachinois, akendaki kobatama, akendaki koningisa nzungu na bakongo to akendaki wapi. Donc Ange Kaka, terminateur de la presse, yo wana problème. Baabonné na Ave Maria Télévision mpe balingaka yo, baqueen Nenela balandaka mpe yo, Ana Stella Fraser mpe alandaka yo, Didim Triple N alandaka yo, Nino Mongo balandaka. Donc équipe makasi ya Ave Maria Télévision oyo bazalaka wana mpona biso, mpona nga Ahmed Mukendi, mpona Abed Kitenge, balandaka yo, Ange Kaka. Donc yo fona yamba yo, oyebisa biso okendaki wapi. Aputu akimisaki yo, Mirindi akimisi yo to Kronikoko akimisi yo? Ange Kaka, yo folo bavérité. En fait, na ye awa lisolo na opartage na bino eza lisolo moko boye mponga na parent na papa. Biso na Amérique tobotaka, toza na bana, à part kaka Belle Kitenge, moto apolisa équipe, aya na mwana te. Mais biso na Amérique, on a des enfants, tobotaka. Donc Ange Kaka Lifanto, Ivk na Lifanto, Ahmed Mukendi ana Lifanto, bamasa na nga tu ya Molokai balifanto bazali. Le vieux na nga Dani Mbumba na States, vieux oyo asololaka bien na bapeti na ye, vieux oyo États-Unis ekabola ye te na famille na ye, azalaka tout le temps. Soki obenge na Tiombo, le vieux Dani Mbumba akoyamba yo, bokosola. Vieux, babig salutation na nga na libota place bokolanda nga na balifanto. En fait, na ye na dossier ya Bébé Francia. Bino tout boyebi Bébé Francia oa moto azuwa. Le temps oa moto azuwa, vous comprenez directement que eza dossier ya Bébé Francia. Bébé Francia aza parmi bainfluenceuse ya réseaux sociaux. Bébé Francia aza parmi bato oyo bainfluençaka na réseaux sociaux. Bébé France actuellement, Bébé Francia, pardon, actuellement elle est la star ya Instagram, elle est la star ya YouTube, elle est la star ya Facebook. Abetaka baka oyo bato mosusu banyokoma mpo babeta yango, me Bébé France apasola yango na nde mwa osakana te. Bébé France akoma mpe na baniveau so otiele caméra bino, naoloba te, naoloba te, nabona mpe ya bino matière. Mais tomoni bandeko mosusu bacongolais, ezala ya diaspora to bandeko mosusu. Bacongolais vivant au pays baza contre mwana ndenge alobaka, mwana ndenge as'exprimaka na baréseaux sociaux. Bandeko mosusu baza pour, baza pour, pardon, ndenge mwana alobaka. En fait, c'est un sujet qui divise, hein. Sujet wana ezodivise. Tomoni mpe bandeko mosusu bakendaki jusque plus loin ya kosaisir ministre oyo asupemaka wa jeunesse, bainterpeller baparent ya mwana wana, bainterpeller ndeko moko ayelaka bilamba, Wendi Boutique. Namonaka na baTikTok, soki Bébé France azoloba, ndeko moko ayaka wana, Wendi Boutique, ayelaka Bébé France ya bilamba. Bébé France abetaka baguti, ayelaka ye yango. Bainterpeller ndeko wana, balobi selon bango mwana wana azokola mabe, selon bango mwana wana asala makambo bana mike basalaka te, selon bango mwana wana aza impoli, selon badires ya bandeko. Nga, étant que monsieur l'analyste, directeur de discipline ya makambo ya YouTube, donc elengi ya YouTube oyo Moura de la Presse alobaka, nga so nazalaka directeur de discipline ya makambo wana. Nayaka na baanalyse na nga mpona kolobaka bilobaloba te, mais nayaka na baanalyse na nga pour apporter un plus. Pourtant moto aolanda nga ayoka ke moi, ça me fait plaisir. Ndenge bato bakomaka na bacommentaire: "Ah, une belle émission, belle analyse avec un journaliste très intelligent", ça me fait du bien, eboostaka ngai. Soki mpe nasali mabe, bokoma pa: "Ah, obeti mabe, osololi libanda, analyse kitoko te." Ça va me booster encore à travailler plus mpona koma na baniveau oyo bino baabonnés na biso bolingi. Topo biso, ngai na bona mwana mosala na bino, na mwana mosala ya baabonnés ya Avema ya télévision. Ngai nasalaka makambo na nga mpona kosatisfaire Abed Kitenge te, mpona kosatisfaire famille na nga te, mais pour faire plaisir na baabonnés na biso. Ntango natiaka élément, namoniki bato bazolike yango, bazopartage, bazocommenter, bato babengi yo mpe na téléphone pour te féliciter, esalaka nga bien. Qu'est-ce que moi je vais dire par rapport ya dossier ya Bébé France? Biso bandeko bacongolais, totikaka complexe. Lingala eza monoko na biso, c'est notre langue. Congolais, soki olingi odistingue Congolais na bandeko mosusu, ezalaka à partir ya lingala. Okokende na Angola boye, oza Congolais, okutana ndeko moko akenda Angola, akoma naturalisé angolais par rapport ya bapasi yango ndenge ezala na Congo, akoma ne angolais. Mais okende boye, mpo ayeba ke ndeko oyo, ndeko na nga congolais, na sauve, soit na nga sauve ndeko na nga na mabe, omona mabe to kote na lingala: "Ndeko, okende kuna te, bakokanga yo. Kaka ndeko, vanda na kokimisa yo." Donc différence na biso na peuple africain mosusu ezalaka lingala. Lingala, c'est notre langue. On doit être fier, nous, ya koyekolisa bana na biso lingala. Le français, c'est une langue importée. Français baimporta yango. Français eza mondele belge. Kutu aya awa na Congo, akoloniza biso, aza flamand, abombela biso monoko abe ezalaka flamand. Aza flamand, abombela biso, azwi français, apesi biso. Le français eza langue officielle na Congo, ya langue de bureau, langue officielle, langue oyo tosalaka nango makambo na kati ya Congo eza français. Mais lingala nde monoko biso. Pourquoi on doit être complexé devant Bébé France ya parce que Bébé France aloba na lingala, parce que Bébé France aza nzunzu, ndenge tolobaka? La fille s'exprime bien en lingala, la fille maîtrise lingala, la fille aokola na kinoiserie na ye. Et en quoi allons-nous dire que cette fille, elle est impolie? Est-ce que Bébé Francia aussi oyoka asala vidéo afingi mutu? Est-ce que bato bafilmaka Bébé Francia, ils peuvent permettre, pardon, à cette fille qui asala, aloba bêtise? Non, eza badélire enfantine, eza badélire enfantine. Mwana wana abotama na nzete te. Et là, ses parents, moi je suis très content ya baparent na ye, parce que mwana omanyola mpenza lingala bien. Moi, ça me fait plaisir de voir que la petite aos'exprimer bien na lingala, de voir que la petite aosala badélire, aofinga na ye te. France afingaka mutu te. France asalaka bavideo na ye, sauf que bato nde bazoprofite na nsima ya mwana. Batika nde koprofite na nsima ya mwana, baencadre nde mwana, baoriente ye. Erreur biso baafricain tosalaka yango wana. Mundele azalaka moni keno mwana na nga, ndenge abotami boye, aza na pur talent ya football. Mwana na nga, nde namonaka ye, il sera un grand musicien. Mwana nga, nde namonaka ye, alingi makambo kosala na bavoiture trop. Mwana mundele azooriente mwana na ye par rapport ya makambo oyo asala. Mwana biso awa na Congo, bambuyaka biso na basala commercial, basali nga baphysique na bamathématique na kati. Naosala langue na campus, omona kuna mathématique na baphysique etoki kuna na kati. Naosala peut-être théologie, okuta na mathématique na kati, bazoyambuye yo. Naosala biochimie, okuta kuna baanglais na bafrançais etoka. Mundele aspécialisaka mwana de le bas âge. "Papa, moi je vais devenir infirmier, infirmière." Munde, papa orienté, c'est comme ça avec le blanc. Mais nous les Africains, on embrouille les enfants. Moi, dans la talent, moi, na wana so botie na ba théâtre na biso de chez nous awa, ako jouer kitoko, elle sera une belle figurante. So bozwi mwana na botie, mwana neti Bébé Chocha, hein? Petit wana Tshotsho abima na ba impolitesse, petit na ngai ya palais. Tshotsho abima na ba impolitesse. Tshotsho abima très impoli. Mais nasepela na baya oyo baya pembeni ya Tshotsha, ba encadre ye. Namonaka Tshotsha dernièrement osala ba théâtre na ba Gaz Mawete, Abel Kitenge, tomonaka Tshotsha na lemba ndenge ayamba ya merde tianga na podium nayemba. Donc balongola Tshotsha malgré mwa impolitesse na ye esilaka ngala te, mais balongola ye mwa ba idée na ba injure ayaka nango na ba internet kofinga koloba n'importe. Balongola Tshotsha ba idée wana, bakozisa Tshotsha idée. Tshotsha ayebike nakoma star, nakoma musicien. Tshotsha oyo, Tshotsha, Tshotsha, faut tosala émission opianga combien. Donc mwana déjà ayebi ke no ngai, c'est ça l'orientation oyo France ndenge aza bongo. Arrêtez de dire qu'elle elle n'est pas impolie. Aza mwana, mwana moke akopiaka makambo bamikolo basalaka. C'est sûr que pembeni ya France ya soit tata mwasi na bango, soit grand-mère na ye, soit bato baza na, il y a une personne qui parle beaucoup. Place France akolela, akoli peut-être pembeni ya mama Kalunga, ya famille na bango. Ozo comprendre nde esali ke France akola bongo et c'est bien. Mwana wana alongola bato bastress na baréseaux sociaux. Ovandi mpenza boye, Kongo oyo mboka calcul, otamboli koto oyo Fatshi Béton mpe bato baza na entourage na ye bazoyiba trop bapeuple, bapeuple ese retrouve te. Otamboli gauche, droite, oye na soir boye, okoti no net, obona okota makambo ya Puchu, makambo ya Miranda, okoti no bébé Francia, okoti TikTok, oka ndenge alobaka moto azuwa. Mtazuwa. Mtazuwa. Mtazuwa yo kutu. Mtazuwa. Nakoloba te, esalaka bien eloko wana. Et pourquoi aller dire que non, mwana aza impoli, ministre? Non, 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 je peux pas déplacer mes paroles à l'égard ya bakonzi ya mboka na biso, mais baministre yango, eloko nini bosalaka mpona population na bino? Ntango baonommer, batie bino ministre, botalaka baintérêt personnel. Ozalaki mpiakere, ozalaki pire vie na biso, okomi ministre, okomi pire vie ya bato ya mbongo, pire petit ya bato ya mbongo, pire ya bato ya mbongo. Qu'est-ce que l'enfant a fait? Bocréer bacentre de formation, bocréer bacentre d'orientation, bokotisaka bafrance wana. Bomoni baqualité oyo azobimisa, boyebi ke no mwana oyo na qualité na ye azala motu kingani. Booriente ye na théâtre, booriente ye na journalisme, booriente au place. Momona ke no Francia, avec son allure, avec ce qu'elle donne comme expression, elle sera mieux en ça. Mais vous êtes la ministre, baparent oyo bacommenter na réseau, est ce que mwana oyo mpenza aza na baparent? Bino abotama ya banzete te. Eleni ela ses parents, ana papa na mama na bango. Soki na mutu kaka boye, mwana abotami, baparent baya te, esizama na mokili oyo. Jésus kutu ana papa na mama, Joseph na Marie. Bongo France aza na baparent te? Ndenge nini babiloko wana, baharcèlement wana ntina baréseaux sociaux? Bacongolais tokóma mpe cultive, tosala makambo mosusu. Yo soki omoni ke France aza impoli, oza na poto wana mbongo, omoni ke France a impoli, oza na kini wana mbongo, mais yaka ozwa ye, orienté ye, esunga baparent nde baza na mbongo, otangisa ye. Comme toi tu dis, c'est une gamine, elle ne maîtrise pas ce qu'elle dit. Mabe nde ezwaka nde ofinga wana, ndenge eza makambo mosusu. Soki France se mettait à insulter les gens wana, ndenge eza makambo mosusu. Kende mwana nazalaka impoli, mwana nafingaka, nasala être une chose abeti kitenge, ozalaka no mwana naza, non, mais mwana nafingaka te, mwana azaka baventure. Nakosala boye te, wa moto azuwa, nakoloba te, nakopia bino matière, nakosala boye te. Akosala bafier, ça me fait dire, esalaka nga bien ndenge mwana asala bafier wana, esalaka nga bien. Noël eza fête ya bana, Noël eza boye, bino baba mikolo, qu'est-ce qu'elle a fait? Longola bango chapeau, bamonaka bébé France mwasi kitoko. Amwasi mabe. Eya kitoko, longola bango chapeau. Amwasi mabe. Longola. Longola chapeau yo moko. Kani nzambe ya mingi olongolela bango chapeau. Botaka buzoba. Ange ya bato ya Nzambe, harcèlement na baréseaux sociaux, impolitesse ou koyeba mingi, pour moi eza impolitesse, eza normal, eza baétape ya bana. Namoni France ndenge aza, akoli, akomi na 11 ans, elle sera pas la même que celle qu'elle est là. Peut-être akozala, akobakisa mayele mosusu par rapport oyo esenga, eza esenga orientation. Ti ndeko na nga Owendi Boutique oyo oyaka pembeni ya France akopesa bilamba, c'est bien. Bajustin Bieber wana na baÉtats-Unis bakoma bastar na baage nini? Will mwana, mwana Will Smith, Jordan Smith oyo asala film na Jackie Chan, Karate Kids, akoma star na age nini? Bamichael Jackson avec ses frères, soki 5 8 nini wana, bakoma bastar na age nini? Bébé Chanda na mboka, qui ne connaît pas Bébé Chanda? Asala bapublicité ba Bébé Rico, asala publicité ba Bébé Élégance. Bébé Chanda, mwana ya Marai Marai, orientation. Lelo Bébé Chanda na musicien, natala mpe Bébé Chanda aoclashe bamikolo, abi aleki JP na Wera, aleki mutu na baémission na ye ya kala, amankaki bango respect. Congo eza mboka ba interprétation. Congo eza mboka ba TV otie mwa mega na yo okoti na internet okomi ko condamner bato omoni koyo oza parfait to oza parfaite. Qu'est-ce que cette gamine a fait? IVK déjà asalaka live mpona mama bébé Francia. Ngai nayeka kocompléter idée kaka sur bébé Francia. Bébé Francia aza mwana moke. Bébé Francia aza na posa orientation. Soki omoni kwana balare na yo na bailleur de fonds ya kozwa mwana wana kotia na école de métier, kotia ata na INA, kotia na IFASIC, ntango akokola baoriente ye, to oriente mwana, toloba take mwana aza impoli. Ngai mpenza en tant que parent naomona impolitesse ya France te. Ayebi mwana ayeba ne mingi ayaki nzunzu ya mamosu aza mongala, je ne sais pas. Tokoluka mpe France te, baso aza mongala to aza ekolo nini. Toluka kaka, toluka topasaka par Wendy boutique pour la France. Donc moi je ne vois pas en quoi cette fille elle est impolie. Je ne vois pas en quoi cette fille est en train de faire mal aux gens. D'après ngai, je ne condamne pas aussi les opinions ya bato mosusu. Nakondimisa yo te que no France aza ya impoli te. Yo na ba opinion na yo, tolukaka mpe koapporter mwa édifice ke to bana kocritiquer. Congo tozalaka makasi na critique mais toapportaka rien. On a spécialité na biso. Omona moto avandi mpenza azocritiquer chef de l'état lokola likambo mosusu. Mais tuna ye question, qu'est-ce que toi tu as apporté dans ce pays? Ata kozwa kombo kokombola kotia bopeto na vini na bango, atiaka te bakritikaka ngobila mpona Kinshasa bopeto. Azovanda aveni moko na kuluna, mais azokondane l'état. Mais ayebi ke Ahmed wana aza kuluna to Abed wana aza voyou. Mais soki kuluna na kasi mutu, l'état aza te, l'état aza absent. Mais toi tu vis avec un kuluna sur ton avenue, qu'est-ce que tu as fait pour que o dénoncer kuluna wana? C'est ça les Congolais. On est là pour dénoncer, on est là pour dire des choses, mais on est là pour dire de n'importe quoi, mais on n'est pas là pour apporter une solution. Tu apportes la solution te. Au lieu de condamner bébé France, mais bon, le beaucoup, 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 parents na ye. Bon, yebisa ba parents qu'est-ce qu'il faut faire pour que ba orienter mwana wana. Mais bino ozanga ka condamner France, mwana wana impoli. Eh, mwana wana na âge na ye makambo yeba na monoko na ye, c'est mwana moke akoloba bongo, mais aza mwana moke. Est-ce qu'elle a insulté? Est-ce qu'elle a insulté bandeko na ngai ya AVMA ya télévision? Ba abonné mosusu ya AVMA ya télévision, nayebi ke tozo partager opinion moko te, mais nasali ka analyse selon nga quoi. Eza analyse selon ngai, j'ai juste analysé le fait ndenge ezoleka. Donc bébé France n'est pas impoli. Bébé France n'est qu'une gamine. Oyo aza posa orientation, oyo aza posa ba un talent, aza na talent moko caché, ba exploiter talent wana. Ministère ya oh, ministre, ministère oyo soki ba ba ya jeunesse, bébé France ba exploiter talent na ye. Bébé France a peut jouer dans ma festival moko ba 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 lingala. Ba festival moko boye ya ba, hein, ya ba festival, festival moko boye na ba mikili, bomemi mwana wana a exploiter lingala na ye. Est-ce que tout le monde a Nigérien ba ba film en anglais, ba yana ba film ah ba interpréter na lingala, pourquoi pas aussi français ba na Nigeria, a jouer na ba festival, ba interpréter en anglais, vendre notre culture. Non, er mona lingala Fally, hein. Fally so asala featuring na batu na ye, lingala ezangaka te, a complexé te. Ata yembi ba anglais na ye. Oh, ayemba mama na ngai na pe, mais asala featuring na mutu ya ba anglais. Na Arkeli ayemba mwa lingala ekota. Ayemba na ba Wizkid, ayemba na ba Flavour, ayemba na ba na ba nani oyo ba Diamond. Omona ba lingala ekota. Moi j'aime des gens comme ça, neti nga boye. Nayebi na nga français makasi te, mais nayebi français, mais na complexé te. Na betaka pena lingala quand il faut parler lingala. Tout le monde a compris lingala ya langue na biso te, français ya langue na biso te quoi. Le français n'est pas notre langue quoi, c'est une langue importée. Toi ba kinois, lingala nde ya biso. Hein? Lingala nde langue na biso, nous sommes des Congolais, nous sommes des Bantous. Nous sommes des Bantous. Lingala nde langue na biso dit. Koko moko mukolo c'est français, koko ceux qui moi na ndosa na français mais beaucoup mais elle est intelligente, hein. Elle est super intelligente, elle maîtrise des choses, mais parce qu'elle parle en lingala, elle devient impolie. C'est pas normal ça. C'est le être congolais en moto pas si abet kitenge. Donc je suis arrivé à la fin. Et le solo on a bête pour bébé France. Là moi analyse nanga muke par rapport à acharnement au bébé France dans les réseaux sociaux. Donc on ba mikolo ba responsable ba finga moi na muke, ba finga ba parents na ye pour moi na ba lingala. Bon so papa papa ba France atanga te. Ah mais oui ba France atanga moi na ye. Qui vous a dit que France a dit lingala français te? Ba valoriser lingala. Ba valoriser lingala. Je ne vois pas en quoi makambo mwana na asala réseau nuire l'éducation ya bana mosusu. Je ne vois pas en quoi makambo France asalaka eza mabe. Donc Et partagez cette analyse oyo tosaleli bébé Francia. Abonnez-vous massivement sur Ave Maria Télévision, likez, commentez, partagez nos émissions. Awa eza baanalyse moko éducative avec Ahmed Mukendi, le fuego de la presse, papa na Brookline. Donc je suis là, abonnez-vous massivement. Baoyo ya ngai balinga ngai, Queen Nene la puissance, napesi yo mbote. Le vieux Dani Mouma na kati ya États-Unis, big salutation mon vieux Nino Mongo, napesi yo mbote. Didine Triple N, napesi yo mbote. Mariam Badimu, bozalaka tellement ebele. Petit na ngai Milika Kininga na Brazzaville, age Mafuta na Côte d'Ivoire, bamasa na ngai ya cabine Angola, bato tu balingaka Ahmed Mukendi partout au Congo, mpona bike na mbandaka mpe na bato mpe balandaka nga, bakomelanga non ya tolandaka yo, tolandaki émission, osalaki bacomédien na 100 polémique, esalaki nga tellement plaisir à trop. Nyonso wana grâce ya Avema ya télévision. Bosabonner massivement. Tokutani mbala nsima, tobeta masolo ya mboka. Merci beaucoup.